père nanga bozi bon tonga monike to yembi nzembu ya boyikate akeyimba na ena burumpela na bande kwa basi wana bon tant ko fula mutu eza leader yemoko baba ninga msuna yebite so bazana t-shirt so bafula ma ebi ba ba vena nga ndoyi nanga ba walingo nda ba bakombo tanga ma ba ser nanga DS na biso père na biso papa wemba camarade ya papa bozi banda daya orchestre na biso congolais mingi to zanga na ba jalo mingi to panzana ka sepeli na yete akene ko yemba ngona na burompela na ayembi salam susunga tangu na zaki wana sadam ayembi sape denewade ye a negligé biso to yembi nzembute wa vemana loba to yembi nzembute père nanga bozi bon ti akeyimba na ena burompela na bande kwa basi wana mbo ya vina ngai anti-shock wazalaki moko na kati anti-shock walingonda ti na kepa ya vina nga ready a miss me na vanda mi kolebelete voilà bon nga ba memanga anti-shock nzembo yo nga na rata penza na yemba na anti-shock ezalaki boyka mwa salaki na burompela bon pendant 7 ans oi père pe ba nolo ba na yo ka e bien na yo ka vie ko fali baba na nzembo moko s'occuper za fali ta ko yemba na collègue fali ferre mutazo beta musique eza fali poupa wa Sadam Ngonda bonjour bonjour maman langa Rosette bonjour na pespe mokin momba bonjour na pespe ba collègue na nga ya orchestre les anciens des antichoc bonjour la pespe famille na nga momba bonjour na petit na nga Taylor bonjour merci Sadam Ngonda pourquoi Sadam Ngonda combo ozali ki lingonda za ki ancien missia antichoc bon ngai nazali le ki ya walingonda te ezali combo ya ba artiste donc na bandi carrière na ngai surtout na quartier bon ba mona inga vitesse na ngape ya carrière na ngai bon grand frère mon boya kufa pesa inga komo wali a partir ya wali wana komo kutana na kombo ya vie na ngai anti-shock wazalaki moko na kati anti-shock walingonda ba komo bien ngape walingonda na carrière na ngai donc na bandi osala na quartier ah ok mais c'est que ba timbre neti ya walingonda ou bien pesa ki okaka. C'était par rapport à quoi? Bon, on a zalaki chanteur deuxième voix. Na chanteur deuxième voix, bon, une époque toujours imba, toujours capé batou. Na yoka ba deuxième voix belé. Bon, yango ba no bengaka walingonda, Sadam Ngonda. Bon, na carrière nanga quoi. Merci. La carrière na yo beti na quartier de tout autre musicien ou ta na quartier. Donc leki wapi hein, une ou deux minutes comme ça ou leki wapi poto kota pena na mama lisolo ya mozindo oyo ko réception na quartier mission to solo. Mère nanga Rosette. Bon ngai penza musique na bandiongo na palé. Na bandi na palé. Bon to sali mouvement na Adjani ou master nanga maison mère. To sali mouvement na Zulema ou za BCBG. Tout ça le mouvement na Zoé Bela ou abeta na Victoria na master langa bedino basé belé na bande kolanga ba monsieur ba Popoli bazana ba Victoria tout ça la kipenza ba wagon penza ko sakana te baninga ba kenaki kendaki bo biso to tikali na sali susu ko intégrer ba musicien o ya ba génération et ya ki ya bana mkele ba petit na kabuya ba animateur na nga ba uta na orchestre nga la tikala ngo basé belé na ba petit musuba beta na ba na ba orchestre mususu bwe sengela kinde sikoyo na kende ba test ti na kepa ya vina nga ready a miss me na vanda mi kolebelete voyage moko tomba kei Luanda ngai na tikala ki yango eluka nga nzela na koma na antichoc na koma pena mona baninga na ngai antichoc sikoyo longwa ki pa ready ka potika na voyage bon pour ya voyage tongo koma ki master la nga pembeni boke de voyage pembeni ya boke de voyage bon fois la basse master la nga memanga pour bazangi na posa ya deuxième voix na kei bon na moma wana bango ba ke voyage bango ko tika la bongote bon tellement na kota ka Facebook trop na mo na page ya père na nga bozi boziana na komela ke na page a guider ngai ya kapa ya directeur sérieux wana nani bido kene mona directeur bido bengai nande pe ba gidainga na siège na komi bayambinga bon nande nge pe na kota ki mouvement na makambo ye ba sepela yo ba mema ki yote na t-shirt ko ba msu ba mema na t-shirt ne teur ka ba ninga mne ba lobara mais et puis sa moi discussion moi polémique yo ba mema te
Bon, je suis un anti-choc, mais je collègue et belé, je suis un anti-choc avant. Je suis un anti-choc, je suis un anti-choc, je suis un peu belé. Je suis un peu plus solo, mais je suis un peu plus solo. Père Ayebi, je suis un Facebook, je suis un guide, je suis un guide, je guide, je suis un directeur de Calabido. Ok, je suis un guide, je suis un guide, je suis un guide, na kipe bayambinga na ndenge be makamna nga izala kitoko na ndenge pe nakota ka anti shock kwa sikona zulema oza kamisien BCBG bosaki no orchestre c'était en quelle année ouais zaki avant kota BCBG ou bien azali jan BCBG bon zulu wala ami en France wana zulema wana ba mina nga avant kota BCBG avant ajana za na maison mère avant zoe azala na Victoria. Avant Edino, on a eu un anti-choc. Avant, il y a un anti-choc. D'ailleurs, il y a une équipe qui a un quartier, tout ça, la base. Déjà, tout ce qui est solo, il y a un bon, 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 il y a un. Ok. Ok, très bien. Mais est-ce que vous entretenez de bonnes relations avec Baninga Noana? Tout ça, c'est une relation malam. Nous avons une relation malam. Nous avons eu un adjoint qui a déjà mon panzine au Maroc, à salle orchestre Kotoyo. Bon, non, tout le monde a été, mais tout le monde a été. Zulu, Hermo, tout le monde a été. Bon, Zoé, Azagna, Zana Mikili, voici mon cas qui tout le monde a été. Bon, et Dino, il y a des choses tout le temps, tout le temps, tout le temps. Deuxième voix, oui, mais Makio, Pokéko, Tapa, Yaridi, c'était. En fait, ce que je veux savoir juste c'est ça. Deuxième voix Mbaka, ils ont un timbre pendant la banane, ils sont gogo salapé. Moi, vocal mokoboé, ça l'a bien. Il y a deux, trois ou cinq, c'est encore pour que Toyo Kabenaki, voilà, pour ça la deuxième voix, n'engue on ga au côté qui part dit amis. Panga pas redi na Mba banzembu nae neti. Zaki zaki ya sala bolingwe ko sala kabato babale. Ma personne n'imite ma zaki na misi balingani. Mokile lingi boyete, pesanga loboko. Toki mamboka ya musika, tope misa ata zote. Mondela pesanga liberté, na sala makasi po na zwa. Apesanga yi makasi, oyonga na zui. Apesanga liberté, na sala makasi po na zwa. Angai misene, angai mawatro, wapi o donaye, angai naleli o, ayo sakie, esengeli oyoka. Wana banzim tu salaga, azwakanga, nazalagi deja, avaninga tatuni ngai, petina ngai. Nanya tunaki. Redia mis, petina ngai, yebinzembu mogo boya, vena biso emenea. Alobi ana oyemba ngonda ayebi yango alobi ya ngonda not him not the koloboy abisalango na bandango ko obandaki yango bandango be na nyamoni ngonda nanga ayebisanga na tuni gendarmerie na rampo ya moni ete ho ngonda nanga suki ya moto troupo ya bamemen atondi sikoli ya babiju na kingo na ye ngonda nanga malasi lokolela nga ya vino ho ba pa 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 ye ye talasima he na luki o kintasa mobimba na moni ote mokolo na kokufa yoko bianganga na koyoka nanga ho na kondi mate ba pa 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 ye ye na kokende he na mesana nanga sheri kolela kayo na tango moye bimakali boso ya kolala bwakela ngangu ya ho na bokolobana na silisa kelasi babi kisanga na kobenga vusanto koko kwa lobi keto kende aye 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 lelo to kende nazali pembenya liwa hebongi natala helongi vena nga yokango alobaini bon alobelo kote ti chef ayeb sabangoke bobetele maboko bobetele ba master basele kwa kobude. Si ba beta ka maboko chef aki soliste chef abi bo betele maboko ba beta maboko bon l'intégral mouvement bo tellement ba yaki na ta voyage ba kende Luanda ba pe na tikala ka
Nandenge na zoka cop ya pas vie na komela kana en anti-choc. Voilà, yonde bongisi nzembu to nzembu za nango ja bien. Ya ngonde sali ke ke bien bamoko. Te nzembu ezala ngo ba vie ba sala. Bon, biso matoi e yoka ki kaka tellement azala nga chanteur. Bon, on a travaillé qui n'a rien ne te travaille à Gabon nzembu ne pe na travaille qui pe nzembu ya vie na biso grand-père. Bon, pour vieux, je suis arrivé à la reine de Saba. Je suis arrivé à la reine de Saba. Je suis arrivé à la reine de Saba. La reine de Saba, je suis arrivé à la reine de Saba. Mais je suis la reine de Saba. Na kolanda kayo na tina. Na telengani na makanisi na bongo. Boutouna la la te kolela. Bien aimé. Yano. Yo zalaka moya mpokwa, ingengeli ya wolo ya biju ya talo, butu ya nini na somba bolingo, tongo ya nzanga na hebale, fatie, jolie, ah. Na kolukela yo couronne ya reine de Saba, samedi soir, Totambola elongo na kompla bolingo, oh mon amour. Ami elele salanokie, salanoki mama. Sala oyebi sanga nini oka nisaka na motema. Ngana kobanga, noki bangu na babebi sayanga noli kanisi. Totongana mayele, yo mon amour. Bam. Vous aimez tellement bien. Bah, ça quand même le bateau. Bon, on a tous la musala. Fan, soka le bateau, vous aimez bien. Bon, Isaac, grâce à Nzamba, pesa biso pe implice. Pour musala, Isaac, Nzamba muta pesa. Pesa ba wendo. A pesa ba vena so ba ikon ba papa wemba. A ba pesi pe disu su bateau belé. Pe, motorolobani a pesa kaka. Ya kabo agali kabunae. Motende na lobi kete. Which na ona di bumupa ya mama. To bimi na ona balabala to kutena baninga na ndenge to komo zwa pe beta pa balira ba vie to pe simbote bele to pe to de yenze mboyo sada mangonda yembi e pa ya le boss de boss Edimo Badi Bangale patron complet et puis l'impossible n'est pas Thierry Lunga donc l'impossible n'est pas Thierry Lunga to pe simbote bele na katia poto kuna to pe simbote pa ya c'est Nicolas Zenza, le grand monsieur de Paris. Voilà. Je crois que c'est Pelli. Na ko loyembo pesi bango, wana sali ba nostalgie belé na ba télécéter na biso. Ba ndi biso de partout. Sadam Gonda après avoir ko longwa et pa ya ba missionnaire soana. Après tout non non tozonga na likambo ba noloba vocal au salaki redia 5 ans que ça là. Mais après avoir ko salango avec tout le maboko et après après na kota ki mouvement esenga kaka na ya ba séance ya ba répétoire sur quoi bazaki na après la semaine po ba kende na bango voyage na Luanda ba simbaki nzela ba ke bon ngai vraiment intégré que vraiment mouvement té na ndenge penza to kende na bango voyage bon OK na zaki vraiment mutasika bo senga ki ke to répéter na bango po écoute ça ra jour ni via beta kana wileri entre ba vendredi na kota ngo avant jour ya concert ba bika bon mutu nyo sala ta teni bon ba lo appelo côté ba na ngapi na la ta ka teni to kuta na wileri bon concert ngo pe na wileri na kenda kite bon na pré concert wana ya semaine ngo ne ba kenda ki nzela bo senga ki na zela bango pona ko intégrer ce mouvement la kende bon na kenda nga cop na anti-choc. Vie peut tout n'anga makambo. Ouita ou apinga habiter na lekai paredi. Tout n'anga remi a ebi ongalbia. Imo na kingai a ebi nga bon. Vie absenga lo côté. Vie absenga kapeti n'anga zala prop. Denga absenga kaka. Zala nini? Na zala ka prop. Denga père n'anga bozia na absenga. Peti n'anga zala ka prop. Absenga likambo. Ana lo belo côté. Wana ser n'anga fa zali. Namona. Nani? Ser n'anga fa. Faila azali. Na mona ye bon ayo mona pams mumiona pamela na mona master langa denewade na chant master langa edino bon nanga ito sangala na orchestre mususu ya mobimba na ba chef nanga pi Roger ya anti-choc na mona ye bon na mona ba tebele bon ba bouli to mona ye bon ve bouli tazali wala ve bouli tabeta tour na matadi
azoya kozonga fe bulitsi bazomona ngana vinanga jo vinanga jo bon baya monanga vinanga Kofi Ali Baba azalaki na mouvement mais tawana bon vie azangona na pale ok azozonga na voilà nzembo nini ora taki koyemba na kati ya na pala kinde bobenga ka ezaki nzembo wana ezaki ya grand père to ezaki nzembo nga mwe malami nzembo yo ngana rata penza na yemba na anti choc ezalaki boika boika nzembo yo vya yemba na burompela a yemba na burompela to ngwa yemba ngana denewade na edino edino sikoyo alongwaki atiki ngana denewade yango mona boika vya yemba ngona basi omona misatu na na yemoko bon na epte so mutu na ngade newada yembango na ebite ezaki nzembo nani ya grand père ben disposi bon ezaki banzembo na ye ezaki banzembo ve bon nzembo ve masoka ezaki ve mana esprit ah te ba pecho yo soki na lingi bango na bimisata bana mibali yo na mwa ba momyo soka lingaki bon lokola yemoka munaki ya salango na na burompela ngwa salaki na burompela bon wana par là lingolo bani kité ko bimisa bino ndongo lobi té bon ezaki boule na ye ezaki idée na ye bosoka ningaki asala ngone to bano asala ngona répertoire apesa biso to répéta kangwana na ba papier donc ngoza la des gens qui ah tena ke mema bango na ba studio bon lokola pe boule ne changea ki azui moko na biso pe bourompe la ba yemba nango na baninga basi wana ba ser na nga wana problème ezaki té. Alors nzembo pe bimi tout ça et puis il y a raison qui bon pelaza qui pour bien besoin bango bien té raison za qui ni pour grand père a changé mbala moko nzembo net ezalaka ce qui kolo longo alobi été ata sala ki on a kacha bana bana na yeke boyemba yango bokoyemba so pa lobi té na sepeli na été akene koyemba ngona mutali banda sala ba featuring na ye akwe ko sala na NTV papa na biso body bozi asala ki na burompela boika bozaki ide na ye bosepe lingaki ide yango gete na ayembi salam susunga tangu na zaki wana sadam ayembi sape denewade na bande kwa basi wana nati pose wana tomonaki nati aye pams atikalaki bon anga ayembi sabiso bon yake salango na burompela na bande kwa basi problem pezate osilikaki bon pana ngai na silikaki te bon pana ngai kutu na tawana sikoyo na vanda suna parler pour na za na idéologie ya studio camarade ma kotenga bino bo rané tribunal ti ba santo bino bo sikaté bino bo longo raté bino bo zaha wala mais ko yo ko loba bino ndi bonga bo mbanze mbongo celle qui boké mala mutu msusu yo so o se retiré c'était ça non bon pa langa la se retiré que vraiment na ndenge ya mabeti po to loba penza que na se retiré vraiment na ndenge ya mabeti bon nzembo ezalaki ya yeper na biso bozi boziana ya lokola tapmona ganeti banzembo ya ba balider na biso misusa ba orchestre misusa ko sala ke album mwezali ya ya ba musicien ala metena msono ni solo tan yo zongyo ke vanda ku raison za kini bon raison na ngai sikoyo na mona kike camarade na nga moko boye filimbenga afutela ki ngai studio na sala studio na pese kutumbote sika zali filimbenga seke seke afuteli ngai studio na sala trois chansons bon na studio ya mutu na biso Wilema Wilema beta pa ya ready a miss ya sala studio na yolo na bakwandungu a beta pe pa papa na biso bozi na tishoka bon a sala studio na yinde mutazaki ingénieur de son ngai na yemba album wana to tuni wili sa mutu na beta banze ba voix likolo na beta nyonso ya neti père na biso bozi bozana na sala sisina ya sala ngoyi moko ngape na sala ngonga moko. Donc non a sali il mange té et ça n'a parlé il mange on a salité bon comment hein mais sunga bat bat la biso tango se retiré na yo grand-père ben bozi vous na benga kioté bon pana ngai ya za père ba komo na kinga na vandi nga na parlé mais ba camarade misusu bandai ko déranger ngande yo zo ya té ndenge nini boye bon père père na lo bana yo ka e bien na yo ka e bien ponga la vie to na père to za voix mon corps. Ah tu as vraiment comment na banze musolo balanga baksan yoka nga bien na yoke bien bon pendant 7 ans rabano ebisoka ko yokaye bon pendant 7 ans bon ton nazalek na mouvement na zobeta banze mo singela ki na zobeta ba concert
tozo sala ba makamu nyoso mais père anon le baka na yoka ye bien père na biso bozi anon ba na yoka ye bien bo koyoko bien na banay koyoka ye na yoke pe bien na ndengo mona ki a te ça va bon ye a négligé biso to yimbi nzembu te wa vraiment lo ba to yimbi nzembu te bon na vandi na nga na parler nani wana père na nga bozi bon tonga moni ke to yimbi nzembu ya boyi kati ake imba na ena burumpela na bande kwa basi wana bon kape na vanda na parler na landi na nga ba travail na nga master na nga filimbenga akoti sainga studio po nzembu pe sala nga pela bima na largango classique kuna bazwa ki tan fula ote bon tan ko fula mutu tan ko fula mutu ezali derrière moko babaninga msu na yebite so bazana t-shirt so ba fula ma na yebite so ba komola bango tanga maka na yebite ha pona yebi ba ve ko fiali ba ba komola bango tanga ma na ba shock star na ba t-shirt na yebi ba vina biso fifi mufude ba kombo tanga ma na ba t-shirt na yebi ba vina nga ndoi na nga ba walingo nda ba kombo tanga ma ba ser na nga DS pona nini ya yotanga mite bon o yanga tanga meza senot idea ya mutu bon album ba kotsa ka mutu bon alo bane leader na biso ba winge ndeni ba fula ka batu hein afula mutu ate yakala mis album na bato ya ngwana nde makami ba leader na biso ba winge ba sala ngo hein ba sala ngo konini oyo sadam ngonda azo ko lela oyo peut-être grand père Benz Bozi Boziane a sala kité bon pa la ngala zo lele lo côté mère na recette na zole lo côté pour déjà na kitaki na nga mouvement na zaki dia na chemin na ngai mususu na ngosala na sala ki dia nzembu na ngai saki ya nzembu na so za ba histoire yesi ka tango beta so ba leader a wenge ne ba fula ba batu c'est comme si quelque part tu regrettes bon na zo regretter te na lobi ki tango na zala ki na t-shirt tango to sala na no nzembu eko kwa ko bimisa ngai na t-shirt zala ki nzembu a boyika donc ngob msangana denewadi na ba ser wana ya basi dikamla de bon ya monique biso na habite ake ko yimba ngona burompela bon mabezate siko yo burompela nde ba yimba ki simba ki quand même selon yo na otala ngona musika par rapport nde bino bon travail bon musique esa sa frontière hein? Musique esa ba son hein? Bon pa na ngai via beta ba son ya bien papa boza beta ba son boyike kenda na ngope tango ya bolonga ni eleki ehe Bolingo kake zipi matoi ezali kokata ngambo mabele koningana moto kina maya miso esangani na miti na pasi na miti na mawa Swizelandre mama nandi maki manyolo yosilisi maloba mama Swizelandre yosilisi maloba Pona koloba ya bato ba paso mona ki epananga ya bo pauvre ya malole oh yeah me bolingo na motema yetungisaka molimo ngana nyo kwa mitu tru ae anana e fami senge anana e lidi chamala Ananae, Centrale Charlie, Ananae, Jolie Mandombo, Ananae, Patrick Misenge, Maloba nanga mpasi, Patricia, Ananae, Famille Sandukwe, Ananae, Chantillonie, Ananae, Sika Marie Moutetela. Voilà, c'était là pour le plaisir de monsieur Nicolas Ntienza, le grand monsieur de Paris. Pourquoi pas Edmond Mali Banga, le boss complet. Voilà, Batou, Bazoulandou Bélé, félicitations, tu as une belle voix. Grand-père Andy Mayo, quand même. Bon, vieux Andy Mayo, on est bandelé à côté qui mouvement. Pour vieux Ibsanga, petit Nanga Zaka propre. Bon. Vient de Mio, mais pour à Salaké, à Foulabino, et on a problème. Mais Zanga, il est au monde, moi, été. Quand on a Zoloba, mère Nanga, au Priaga, mère Nanga Rosette, il y aura un mouton au Priaga. La Priaga, la Priaga, papa Nanga, prophète Emma, le beau Konanzambe, Tito Zabo, et Zapapa, la Priaga Nanga.
Quand on a les anciens des antichocs, toi comme mekakaka, mais victoire est qui tombé. Bah chegue bah lingite to kita. Bah yebi ango. Bon, ton lobanine. Biso to betaka musique selon obiso to yebi. Merci pour ma mère nanga Rosette. Voilà, alors penses-tu réellement qu'ils atteignent coca qui pour bolongwa na na antichoc ou bien bolongwe parce qu'il y a eu des choses ou ça qui s'est passé à Binodi? Bon temps penza li comme ça tangu na tangu. Bon ce qui biso nyoso mibal to banai ko travailler. To ke to longwe mbala moko. Ouais ko sengre to longwe biso vandangi na bandako. C'est bon mi longwe là. Te to mi longwe là que tende to vandangi na ba parler, to ko vandangi na ba parler. Ah boule payé. Ah ndeni. To ça les anciens des antichocs. Yo moi biso to zo bosser. To zo travailler. Père aye bien go, aye bi ke biso zo travailler. Ku bazana na Luanda na Angola. Père, maintenant, j'ai coup de fil des gens qui ah, bah, ça travaille. Mais ce que tu zèles, il aime super royawa. À boire que les sous moi ma fleur, tu zèles la car père, mais bisous, tu zèles bosser na quoi na bisous. Tu l'as non, l'obin aime les loter. Mon père, bon, non, l'obin le côté. Père, l'obin le côté, pas à ramener mutakimia douceur, bon, à l'obin le côté. Bisous, tu travailles kaka. Très bien. Alors, toi, mais pratiquement, est-ce que ma soeur na bisous, nani, gamin, moi, sur ma batterie, c'est très basse, na bisous. Est-ce que les gens doivent espérer quelque chose? Dans les doyens des antichocs. Bon, dans les doyens des antichocs, nous avons préparé l'album Nabisso. Il y a 5 chansons dans le générique Moko. Nous avons un titre dans Kocha. Nous avons Kofi dans le titre. Nous avons Sadiko dans le titre. Nous avons Boulit dans le titre. Et Dino dans le titre. Dans le générique. Nous avons un peu de bon qui est le générique. Olandi pe featuring ya grand-père wa Salina Arna artiste Mususu Fali Olandi ango bon na yokaki wane banda wana azadi ana antichoc abano prepara ngo na ndeko na nga Fali Pupa bon Fali Pupa aza aigle bon lem souvie pe aza vie bon talaga aigle wa oye pe na aigle bon lem soube aigle ko bombo pe na sama papou na e pour le moment na RDC na biso mutu a marqué biso pe moi mon cas par
vie na biso père na biso papa wemba camarade ya papa bosi banda daya mutazo beta musique eza fali pupa wana tokobo yango te na msuvia monite na sala nga fitiring naye me na yebaka sala ka fitiring na mutu na biso ferre wanga pe na zaka kala nini na t-shirt android titre nango android bon vie pas sala ka clip ango pe yemo ko faire participate bon na yebika molekele ya bango te boloko ezo sala na fali bon eza normal. C'est normal, il faut que benda gens soient bien. Il faut que les gens soient bien. Il benda fali mabe zate il ne peut pas dire que na kati ya les doyens bo benda pe bo sa featuring na batu mzuzu bon ayo kaki yango vie ko fali baba na nzembu moko so ki peza fali ta ko yemba na collègue fali ferre bon ayo kaki yango ne ta sala ke interview na ayo kaki yango bon ko yemba pe na ferre asali pe featuring na nzembu na ye bon ayo te so ki nzembu za album so ki peza la 6 chansons na ebité. Mais il y a une préparation. Quand tu n'as pas un grand-père, tu imaginais déjà d'avoir quelque chose. Est-ce que tu as profité de ton grand-père? Bon, pas à papa, il y a un grand-père. Il y a un conne, il y a un combo, il y a profité de Saddam. Il a profité pour Saddam, il a profité de Saddam. Je suis venu à la Simanaye, la profiter de ma combo là, il fallait vivre le colaïe pour mieux se goyer. Déjà à la fin de notre entretien avec l'artiste Saddam Ngonda, merci Nayo. Dengue on dit makito sa émission yo. Merci la disponibilité Nayo. C'est déjà la fin de notre entretien. Merci la bino sur la libre de partout. Merci.